Bonjour chez vous, Raphaël Goma, votre présentateur. Lelo na eli susu kolo solo la nabino pambate ngonga ezali malamu penza tango ezali kitoko mo ezali ko pesa ko vanda na jardin et sala ka moi elengi. Mais vraiment Léon na ko banda na phrase na ko banda na ko pesa honneur na moninga moninga moko azala ka na biso awa te azala ka mosika na biso. Mais mosika on peut tout par exemple mosika te zaika na ngambo. Il y a Irlande, Aimé à Pepone Bazegon. Aimé à Pepone Bazegon, en tout cas, bah, salam na yo yangoana. Phrase mon attend à la Facebook na yo, et c'est Pélé Saranga, na yina yip sabato. Yahushua, Messia, mon rédempteur, en lui il y a la vie. Donc, moto, moninga lobi, ye, ponaye, Yahushua, Amashia, yende, et sikanaye, vie et zali. Bongo yo lobi nini. Bandeko pa bolingo na mokili oyo ba master ba master ba master yo ba master lo ba nani moto mosu monoko po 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 bibi lobela bilobela azala ba master te moi c'est Raphaël Goma à Manchester depuis 2001 banda 2001 na vandi na Manchester nazali na ba camarade bere nazala bandeko bere donc vraiment nazako pesa mbote na ba ebanso Bazali kati na mboka Manchester. Bambote na yo epai ozali Blaise Simbu Monta na kobosa na te. Ba master ba ndeko ba grand frère ba petit bazali bele Lopez Sambi le prêtre mbote na yo yango na quand on cite Lopez Sambi on pense à Doudou Nzongo parce que bango ba marchaka mwa muke en parallèle. Voilà, na kobosa na te Galiano parce que tant ozotanga ba prêtre tanga ka pe petit na biso Galiano. Aïe, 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 pas l'ingawa, benga, te, petit, te, mais problème, et ça, te, et bimi, kaka. Ce que ça, bon, c'est la kaka, bon. Donc, Galiano, to bengi, na, combo, ya, solo, solo, ya, di, Freddy Samba. Freddy Samba, un grand sapeur, da, Katia Manchester, bambo, te, no, yangwana. Mais, sur la ke, moussika, na, otana, na, kota, chitamil, na, zana, de, kuranga, y, vivien, bon, djeka. Mouto, yo, azana, restaurant, oyo, yena, maman, ne, li, ba, sangisa, ma, solo, te, soko mi sape maman ne leche mo lo boko ya papa Vivien Leki ba vite bato ba katani mi sapi bande ko babo lingo machi ama be pembe ni netwa na boule kasi rifa pe azali pembe ni donc Guy Force moto ya référence en même temps chop la référence ezali à côté wali ali bi sikanyo soto kendaka ko pe sala mo ba détente na biso. Ce qui est la vie, la caca, la cati, la Manchester, vous allez pe na batu et bele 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 bavandi la bisoua. Donc, pe sa mbote na kokon joko. Le James Cameron congolais, oyo, oui, bien, je travaille toujours en collaboration. Je ne peux pas oublier la présence de Congo 10, Zidane Fikula, donc ZF, le roi de Gob, sobo ebite et talibino. Donc, yéko tu voisin, na mon appalé, na yéko na tam sa na fenêtre, na otalanga, na ebite soa koromona. Bon, Zidane, en tout cas, un grand bonjour à toi, papa, na Chloé. Bambo, t'es là, yango, wana. Mama, onimba, Edwige, yope, siko, vandi, na mon side. Bambo, t'es là, yo, l'autre, dans le secteur, na, pour matanga, pezali, kote, wana. Mokili, yango, pas si, bamatanga, bele, makambe, bele, bele, toko, kakumi, kabola, nenge, nini, toko, tala, kaka, nzambe, pezali, so, makasi, toko, kapeko, tambola. En tout cas, na, pesi, mbote, na, ba, mama, nyoso, ya Manchester. Na kobo sanate, mama nzuzi pe ntimba, musei, bamba pasa rangai, na lela bango ya tro. Mama nene, kapa ya mbote na yo, yango wana. En passant, na ngana pesa, ndeko nangai metode, mbote kasi, ntuebi na malamu te, ndeko metode, azali na batanga. Matanga, ezali bon ko panza na lelo, na ndako ya metode pamba te, akufila ki petit frère avant, de rni ya libote ya bangimbi, akufila ki na Brazzaville. Donc, tous ceux qui samedi passé la méthode ensemble na fête, mais na bozungu boye na ndako akuta ki nouvelle que le ki asi azungu c'est qui me pas encore, mais bakuta ki dekunaye akufa ki kati na ndako 4 jours nous autres zaki déjà ko beba pe bakunda ki na mukolo ya yenga tango ya zwa ki message basile ko kundaye yango peut-être bomoni message ya méthode tambola ki mingite kasi na koyoka kaba sango na nzira ya masuru ya mato ya de bouche à oreille balobi te méthode akopanza matanga lelo kuna na black li epai na ye na zain adresse te mais en tout cas suki motoni ko luka méthode pe ko kene ko benga ye ko pesa ata ba ba ko souhaita ta ba condoléances en tout cas
ndeko ya méthode ya mobali avant dernier ya famille ya Bangimbi akufaki kuna na mboka Congo Brazzaville et sikawapi mowe akunamaki kaka dimanche tango biso tokutaki na fête ya kunamaki pambate bakutaki na ndako akufi et lobamaki te salaki bongo 4 jours en tout cas toutes nos condoléances na famille Ngimbi ko banda na Londres pa ya Ngimbi Flavien Ngimbi oyebi Flavien Ngimbi azali leki ya méthode Ngimbi aussi na Manchester en tout cas ba condoléances ba programme ezay milai kasi toko meka koleka ko pesa méthode a tambote ya pamba tope ko souhaiter ba condoléances de vive voix en tout cas pour la baye ba ebite boye ba te méthode akufela ki leki na ye ya mobali oya zali bongo avant dernier en famille na bango mawakati na libota ya Bangimbi kuna na boka Congo Brazzaville mawakati na libota ya ba congolais nyonso ezala Brazzaville ezala Kinshasa pe bana monde entier nyonso bazali kolela ndeko Ngimbi oya kufaki bongo na boka Brazza en tout cas togumbi moto na ko continuer na balini ya ba matanga wana avant na continuer ko pesa ba mbote parce que ba matanga ezali bele mama Kitima ma chérie Kitima akufela kibongo mwana oyo babotaki ye na papa Charles Mapengu akufa kibongo kati na mboka Manchester pe na mokolo ya lundi mwana azala kibongo kobela pe akufa ki en tout cas nzoto ezali nano na hôpital kasi lelo matanga ekosala mabongo na Princess Road na numéro 145 ya Princess Road na M14-4RE voilà. Lelo pe na pokwa lelo matanga ya mama Pierrette ezali bongo salema na église ya la gloire na numéro 2 ya Cobden Street et pa yapi ezali bongo na M66NA na église ya la gloire na mokulande lundi le 6 ba ko exposer corps ya mama Pierrette et pa yapi ekozala na église en mission ya pasteur Job et pa yapi awana Chipnam Street numéro 4 na Ancote ezali bongo continuité ya balabala ya Bradford Road pour abattre ba ebité ko uta na ville pe ezali kaka na Ancote ko uta na ville na côté zaraka Argos ko zako ya boye et puis au côté na kati ya Ancote okomona yango na gauche église à mission na Chipnam Street numéro 4 soki ba tba uti ngambo ya Mass Platine na Bradford Road allez continuité à Bradford Road ndeko maka Chipnam Street merci bien to ko uta na le 6 na 17h30 musicien ba ko betandule pe toko pesa Pierrette Mbote ya suka Bongo mama Pierrette akukunda mape na le mardi 9 na 9h du matin to kutani biso banso na ndaka moye pa wapi na press switch ba adresse ezali bon ko circuler déjà na ba communiquer na biso mususu ya WhatsApp ceux qui boye bité bokoki ko benga Rango TV Rafael Ngoma ça c'est votre présentateur to ko pesa bino ba indication ni sommet en tout cas na internet déjà na groupe ya matanga ba adresse ezali ko circuler. Merci, merci, merci. Tout ça, qui parenthèse dans ma matanga, mais je continue à vous dire que le temps est allé bien et puis pour ce haut temps et cause à la malamo. Pour la macamata, maman Pierrette va habiter, bateau, banso, balata, langue à pembe pour la couleur de la Pierrette, pour la cocunda Pierrette, moukoua mardi, bae banso, bakouki, cause à la couleur ya pembe, nanzoto, na bilamba, tome kakolata, langue ya pembe, na bilamba, na biso. Alors. Un grand bonjour aussi à Cyril Modogo, le président de la communauté congolaise. En tout cas, mbote na yango wana. Kuna pe sika wapi Karibu ezali, sika to bongisa makapo na kokene ko lia pe mbisi komela. Moi masanga restaurant na biso ezali toujours na Ashton Old Road boyebi. Moto na moto azalaka na tana ye alingaka kokende na gauche to na droite. To pe si mbote na Simon Mbemba, mbote na yango wana. Papa Samuel Mbenza, Samuel Mbenza ezali ndiko na biso boyebi très bien. Hanno checking. Bambo tenao yango wana. Pourquoi pas saluer encore tous les amis de Manchester. En tout cas, nazo tal mama Lisa Ponga nenga ziki la kabiso. Misa pikuna pe to pesie bambo te ebele ebele. Bato bazali ebele ako pesa mbo te kasi. Bato mosusu ba mona na kate. Nazo kanisa bongo na Blanchard de plaisir mbo tenao yango wana. Roger Malala, Malala Pisse. Moninga ya Adamo Ekula. En tout cas, na pesio bambote na yo ebele ebele. So ki omoni Adamo, yebisa ete tozali toujours d'ailleurs, na sina komelie, kaka na kati na banzela, yaba WhatsApp. En tout cas, Adamo ekula kuna na liège, bambote na yo yangwana. Gilain Lubi, moninga ya batoir. Lelo, lelo, tokutani na mamatanga, Gilain Lubi, en tout cas, présence nécessaire. Foto beta, suite ya masolo, ya maître Magouche.
To pesi pe mbote na Freddy, Freddy Binga, Freddy Binga, azali bongo pe mosali ya Katina Batuari ya Smartfield na Summerfield plutôt na Wenze oyo boyebi ya Open Show. To pesi mbote na Sombele, Sombele suka bisanga, moko ya balubi pe, to pesi mbote na yo esika ozali. Bani obabo lingo Sidoni Manwanga, bambote na yo yango wana. Tobo sanite Magi Magi, le ballon d'or, Maman Binga, moi si abatoya, Prince Mabika, Prince Mabika, bambote na yangwana, Maz Mazini, mbote minge si kozali, Mijo Barbershop, balobi, ciseaux d'or, yonde, masolo ki toko, bala Manchester, balela yo kasi, moi ma kamwezali, tobo ngisa. Batata, bama abande konde, konkano kuna na nito ni falobi, ye palobi, bala Manchester, nyoso, apesibino, mbote. Ah, to monite ndeko alino aza deja na mobembo kasi tolandisie mobembo na mboka Kinshasa esika azali ko vanda. Batata ba maba ndeko après-midi alelo ezali na temps kitoko na banzi te semaine oyo tokozala na weather moko ya kitoko na banzi tango bo kende cimetière mardi batutu bakozala na langi ya pembe po banga te bungusaka single zana se po mwa motoke kota na single mais en tout cas ekozala moi semaine oyo ezali ya moi makasi kobandana ndeto bandaki lobi na 17 degrés tito kokena ba 25 degrés mardi déjà je crois que tozala 25 degrés comme température bon on a salé bino moi météo pour ybati semaine oyo lata moi léger zala à l'aise parce que moi ekozala makasi climat eza komata yango pe leo na soir tozana conférence monene ya makambo etali climat na mboka ndenge nini ezali kokenda en tout cas wana bonse mbongo na maman Angèle Ibenge yena ndeko Shai Mandombo na PCP couple wana mbote mingi na kobosa na te papi Mandombo kuna na Black Liba mbote na yo prix Nobel de la paix papi Musongo ye balobi moi silence mais ba evre za komona na Domi Kinsala bambote na yango na Domi Kinsala bobali ya bato ya bebe mitongo bambote na yo yango wana jobele sa toze mosika na Paris to kanisi yo peto pesi yo mbote ah tata nzambe jobele sa kenda api ya roze roze mongo le meti bambote na yo pe yango wana mama ladi na reference shop mbote na yo yango wana Freddy en tout cas to pesi mbote Drisha to pesi mbote Rocco l'anglais, bambote na yangwana firme, Bondo, le garçon anglais aussi. Nous vous saluons, Mobali Abatua, Mama Sadai, Tobo Sanakate, Mama Sadai, Mbote na yo, Balbi, Moto, Esi, Ezonga, Kibol, Batege, Moto, Bakata, Kibazongi, Sakite. Voilà, firme, Bondo comprendra, Moto, Oye, Batiaka, Peruk, Tozongi, Saki déjà. Soko, Sombi, Peruk, Tobo, Bongisi, Peruk, Otindina, Moto, Mette, Ozongi, Saka, Moto, Olubaki, Bakata, Yango, Bazongi, Salopi, Bazongi, Saki. Et Ali, Moto, ya Peruk. Bon. C'est pour rire, les gens qui connaissent Firmé, pas une alobi, et yé, Azali, Azo comprendre. Junior Bolia, ah, nan a bossa la Junior Bolia, nan bossa niote papa. Junior Bolia, c'est pile ce qui biso, mais ala guinde la complicité à Blaise Simbu, na maman Nora, nan a moko moua complicité, na ba maman Hermine Bongwa, tout ça la qui moua complicité, wana tete na ba camarade ya Nora, ko kamata ko bongi sa makamboya, anniversaire surprise, wana. Na lokuta ba pesa ki junior na FC bino so bokuta na junior bino mo botu na kaye ba kosa ki enini parce que ngana ko lobate bana na FC bino surana na ko lobate parce que oh. Sorry moi bikera ki apo mongongo e bandiko kenda moi ko suko se zalagi mikolo donc to betango e kenda kota ba chacho alors makambo ezali kaka ne na FC bino donc na kobo salate na kote ya Salford kuna to pesi mbote na Edon Dombasi le grand coiffeur de Manchester to bo salaka valeur ya motote en tout cas mbote mingi na bay banso Babi na Bolton le grand coiffeur ya encore un coiffeur à Bolton Babi en tout cas na muna ikala me mikolo liko to zaki mwa batour na Bolton na pesi Babi na Bolton so na komi na Bolton na kanisi bana ya Bolton nyoso na pesi bino mbote Bush Bushiri un grand bonjour à toi mama Remi Koko un grand bonjour à toi Tolobi, bote pe na bobo to le trésorier. Haha, trésorier yo. Azo, tungi sa moli mo ya bato. Balbi nini? Hehe. Moto moko aze, ko beta moto le goya trésorier kombo bob. Et tali yo. Tolobi pe nini? Sous to pesi mbote na bouche mouchiri to le kaki. Madame Bush to pesi yo pe bambote e bere.
Toko pesa mbote na Denzu Nzuble mwana ya Bolton. To pesi mbote na Yangi ama de Bolton. Bojo bojo. Bambote na yope yangu wana yambala yambala. Apesa ka mbongo kaka ipimaka na gosh. Ah, mengana zwite. Mbongo ipimaka na gosh. Boya kusutenir pe. Rango TV. Rango TV to zanya pona kosepesa binu. Rango TV pona kosepesa batu banso. So kyo zanya posa to beta yo kayas. Tinda kaka teksyo numero ya Rango TV le kakawana. Tindaka la texto. Toko pesa bino bambote tango nyonso. Nazali bongo ko pesa mbote na Asha Aisha na Kinshasa. Asha Asha na Kinshasa. Moninga na biso collaboratrice monene ya Rango TV pe Nekof. Na pesi Asha bambote ebele ebele ebele. Mama Timba Musei en vacances na Kinshasa. Pourquoi pas un grand bonjour à toi. Eli Chishimbi. Yope bambote na yango wana. Batata ba mama bandeko. Lelo zaki pona pesa pesa kaka bambote vraiment. En tout cas, Hippolyte Makela, to pesi mbote, Fabrice Makela, bambote na yango wana, to bosani yote, Mama Nicole, motema ya papa Makela, to bosani te. Ah, Gela Nyondo, Gela Nyondo, un grand bonjour à toi, Gela Nyondo. Tsunga, tsunga, Loïs, nani teti la, nani tati la. En tout cas, Loïs, tsunga, tsunga, nani tati la, un grand bonjour à toi. Vraiment, ma cambodé pe le gana Manchester to ki sangote. Moninga ndeko Françoise azaraki mona Manchester a kende ki bon na vacances na mboka Kinshasa kasi azongi si molimo kuna na mboka Kinshasa. Apparemment Françoise abandaki déjà ba malade kotoyo vraiment na mboka apparemment ba ba malaise déjà na Belgique. Elle aurait pu penser ko zonga ko suka na Belgique azonga mais malheureusement il fallait voyager. Bon, tozana ba précision te ko tozo ba précision to bete na bino masolo. En tout cas, to souhaiter ba condoléances na ba ebanso ba ebaki Françoise na ba ebanso bazaki ndinga ndinga na Françoise pe libota na ye. Ngamoko personnellement na ebaki Françoise pe très bien en tout cas. Bambote na yango wana na ba ebanso ba vandi na kanisi sikoyo ivekin sikona na Kinshasa bambote na yo yango wana. Jo ntiyama le mbepe bambote na yango wana. Ba tata ba ba ndeko Manchester les ayi monene okoyoye ba bato banso okoki ko pesa bato banso mbote me. Pona otanga bakomba batonyo so ezalaka mwa pasi. Na yango bandeko tozali kaka koko bakati na emisyon na biso. Emisyon ezali juste kaka pona koluka. Ko sala mwa detente na jardin. Paske ngonga oyo epesa meli biso ki jardin ezali ki toko. Mwa ezali malamo. Mama Nzumba teka kuna na Irlande na Dublin. Na pesi yo pe bambote ebele ebele ebele. Donc vraiment ndenge na kanisaki lelo papa. Aimé à Pepon Bazegon, et ça, quoi, la Kansaka Eming, son la Kansi, Moninga Motozakan et la classe. Non, le bain de Bandeli. Naïf, c'est bien les Bandeli. Yo, Moninga, non, n'a pas tant que ma batébili. La plupart, ce sont mes amis, la plupart, ce sont des connaissances. Otozakana Bango. Zomon. Donc, tout en abattu, sauté, ça passe au temps abattu, non, son. Tourbaki Mazini, Mbotenayo, Tourbaki, Nani, JR, Jean Remy, en tout cas. Bambote na yope yango wana. To pesi mbote na Chris Busifila mwana sifa. Azako mwana na te azali mwa rare mingi. Mais en tout cas to yibike ozana na pointe. Simon Simon le grand coiffeur aussi. Mais aboya na ye coiffure la koma na ye la mamisala mosusu. Simon Simon Sanda. Bambote na yo yango wana na mama. Na pesi bino bambote. En tout cas to bo sanite bay banso bavandi kati na mboka Manchester. Tuzai kukanisa pe bae bazali musika na kubanza na Alphonse Mombimbi moninga na ngai ya Nzobe mwana peke. Bambote na yo ya mwana. E radi barwani kuna na pari bambote na yo. E kamba, e kamba na pari. En tout cas bambote na yo pe yango wana. Edo manzala, edo manzala. Un grand bonjour à ta mon frère. Tope si mbote na bakulutu ya mboka. Ezali bongo ya Mangasa Patrick. Mbote na yo yango wana Patrick Mangasa Turbi. Le seul grand ami de Lutumba Oatika Nabiso, Kasitoza, toujours causé là, Ngonga Otoza, tantôt ça la émission monene, Pona Kotala, Masolo Etali, Papa Lutumba, Via Lutumba, Amitié à Lutumba, Yena Baninga na Ezaraki Ndenini. Comment se fait-il que le vieux Mangasa, Azaraki, un des proches ya Lutumba, Papa, le vieux Mangasa, quitté Manchester, a qui Kinshasa, qui ko vanda pemi na Lutumba, soki oké na Kinshasa, Ngo soana Mangasa, Bano Tokuta na Bibwa. Pour nanini parce que yé na Lutumba parce que lié na masolo et bele bele vraiment asaki mokolo na yé kasi en tout cas
En tout cas, ngana bengaka le vieux Mangasa, le seul grand ami à Lutumba, oyonga na yebi. Batomosusu na yebi bangote, en tout cas, oyonga na yebi, ye wana parce qu'il y a nembutananga. Quand je pense au vieux Mangasa, je pense aussi il y a Santa Sarajevo, Awakati na Manchester, le grand couturier, bambote na yango wana. Bongo, papa, na Bolton Tozaï na Mutakis, Kisilola, bambote na yango wana. Edo yala, un grand bonjour à toi. Maman le qui monte ma yaki si lola. Maman le qui a confié le bide, je ne peux pas t'oublier. Bambo te no yangwana. Bon, qui gagne la banzete. Voilà donc. Ma tungu la rouge, je zoome la main pour la santé. Voilà. Un peu de miel, citron. Voilà. Pour regarder santé, n'est pas mon niveau. Donc, ma solo et zali kaka. N'est Tobo sani batoni ni tobo sani. Tobo sani batote. Bato bazali et bele kati nambo ka Manchester. Kasi, on ne peut pas citer tout le monde. En tout cas, Nalobi Nabino, la voix est libre. Soki, Tolobi, Topé Sambo, Telabatunio, So Ekozala, Passi, Tozaï, Nango, une heure du temps. Tosuki, si, Kasi, Nakope, Sassus, honneur Nasuka, Nandego Nabiso, Guy Bouchard Moulongo, l'homme des actions concrètes. Au revoir. Et à plus. Raphaël Goma, votre présentateur, Katina Rango TV. Juste un service que je vous demande. Abonnez-vous sur Rango TV. Tapez Rango Tsasa. R-A-N-G-O-T-T-S-A-S-A sur YouTube ou bien Rango 1205 na barre transversale au commun à Rango TV. En tout cas, abonnez-vous pour que tu puisses vous sur ma case. Tu sais, tu soutien, mais bonjour à vous. Abonnez-vous seulement et vous aurez déjà un grand soutien. Merci beaucoup. Au revoir.